Allez, bokota, bokota, botya ba cœur. Bokota e, bokota, botya ba cœur. Na bokoki te, bokoka comme ça. Développement. Bokota, botya ba cœur. Bokota e, peuple congolais, bokota, bokota, totya ba cœur. Tya mouvement, tya ba cœur. Bokota, totya ba cœur e. Esengo etondi nga motema, nalie nzoto ya Kilisto. Esengo enene, esengo ye, esengo etondi motema, nalie nzoto ya Kristo. Esengo monene, esengo ye, esengo etondi motema, nalie nzoto ya kilisu. Esengo monene, esengo ye. Bokota, bokota, bino botianaka bakere, bolaike bakere ebele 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 mpo bakata video nde bakata elobi te. Bolaike bakere, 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 bakere. Esengo etondi motema, nalie nzoto ya kilisu. Esengo monene, esengo ye, esengo etondi motema. Bokota, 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 nalie nzoto ya Kristo. Esengo monene, esengo ye, esengo etondi. Toyeba nzembo ya katolike. Etondi motema, nalie nzoto ya Klisu. Esengo monene. Fo okumisaka na Nzambe, beti mwa nzembo ya katolike le tobandaki kokola wana kula, mpo nga nakula na katolike na Saint Laurent. Nakenda malongi, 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 na ye nakuli. Nakuli bakangi nga de suki etoile ya meshi, balatisi nga mwa robe ya voile, batie nga miscapan. Bakoko na biso bazotuta pondu, bazolamba soso, mwana kuli, mwana kuli. Babengi bandeko na ngai ya poto, babengi papa na ngai azalaka na poto, tinda mbongo, Dorcas ça va, otinda mbongo, Kingasani, bana paradis, boni bino ba santé, ba fan na ngai, boni bino bokoti awa ye, bozali bien, bolaikele ngai ba cœur ye, noki bakokata ba video ye, toza na makambo très important kosolola, toza na makambo très important kosolola, botiela ngai ba cœur. Lia ya nzoto, mela mela makila, kala bongo yokanisa nkolo. Lia ya nzoto, mela mela makila, sala bongo yokanisa nkolo. Yesu alobaki, Yesu alobaki kati na ye mapana, mapana bino lia ya nzoto mela. Wana bato koto oyo ya tenor bamati lia ya nzoto, basi bezongisi mela mela magila sala bongo. Allez, ensemble on y va. Okanisa nkolo, o Yesu alobaki, Yesu alobaki kati na yo mapana, mapana. Boyebi l'église nini ezalaka te, boyebi ti koto son tenor base solo na nini lia ya nzoto mela mela makila sala bongo okanisa nkolo. Yesu alobaki, Yesu alobaki kati na ye makala makala biso lia ya nzoto mela. Botya bakere kokata video wana mposo boka lelo makambo te. Mela mela makila sala bongo yokanisa nkolo lia ya nzoto omela makila sala bongo yokanisa nkolo. Yesu alobaki, Yesu alobaki kati na ye makana nakana biso. biso. Toke koto lia nzoto mela mela makila sala bongo yokanisa nkolo. Wana tokangi nzembo na katolike na bomona maboko esala boye, wana babenga yango chorale. Chorale ezomata tenor base solo ezwi ekemati ekiti elamakila. Oh, Bogosi l'a réveillé, bébé. Quoi, bébé? Quoi, Travis? Papa, il faut que tu hein. Fais, s'allonge-toi. S'allonge-toi, bébé. Fais de deux là. Là encore. Fais de deux. C'est fini, bébé. C'est fini, mon bébé. C'est fini. C'est fini, chérie. Bien se reposer. Bien faire la sieste. Très bien, mon bébé. Bon. Bonjour, ma papa. Bonjour, ma maman. Bonjour, ma famille. Et mes condoléances à tous les Congolais. Tous les fans. Tous les bana Congo. Ngap na ligne français. Français na yeba répéter. Mes condoléances ya bana Congo mobimba. Mes condoléances na biso na ndenge to pede ndeko na biso. Nga bien ke Malika. Nga bien ke Malika. Malika kufi. Bon. Mes condoléances na famille na ye. En tout cas, sali pasi. Sali pasi. Pasi ya makasi vraiment komona ndeko mwasi akendaki kobota me atiki mwana ye akufi. Bakabo eyaka trop. Eyaka trop lolo biso loso tokoma bofelebe tozanga ba mama. Baka ebele na mokili. Yango bandeko na nga bomoni nga nakoti na nzembo ya chorale ya catholique parce que biso toza ba catholique ti tokoli tokuti toya bakoko bakenda ba catholique ba communion banini na elakisi bino mpe ke nayemba mpe na chorale yango nake na base ya nzoto mela mela makila kana bongo okanisa kolo. Yesu alobaki, Yesu alobaki, kati na ye makana, makana biso lia. Ya, wasko bata ya voix likolo lia. Teneur ezongisi ya nzoto mela mela makila sala bongo yokanisa nko. Yesu alobaki, Yesu alobaki, kati na ye makana makana biso lia ya nzoto mela makila. Nakanisi to na nzembo na yemba, eza nzembo ya katolike. Le tozokende kolia communion, toyembaka nzembo oyo ya nzoto wapi tosali molongo mela makila kala bongo yokanisa kolo. Botya baker, bolaike baker mpo video ekokatana. Esali mpasi ngai abengaki Malika. Esali mpasi komona ndeko na biso akufi atiki bana na ye 7 plus bebe oyo aza innocent oyo babimisi ye par force oyo aye na mokili na biso ya masumu, mokili ya mabe. Yesu Masiya Nzambe na bomoi. Papa, tokosalaka mabe butu moi ntongo pokwa Nzambe, tosalaka mabe. Mais yo limbisaka biso na butu soki toye. Bomoni oyo ayaka alali na butu, alali asambeli te aza nyama. Parfois ça m'arrive aussi na ye na pupuli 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 bango. Pupulas pupulas pupulas. Ake avana lala. Na miyoki soni nga moko. Nabi ah, nauti ofinga Nzambe, nasambela lisusu Nzambe. Nakolala mpe boye te nalanda ye moto akufa, nde moto azanga ba parents, mpo na na parent na nga oyo aza likolo. Ah, Nzambe limbisa nga papa, nafingi lelo. Nasengaka Nzambe pardon. Papa limbisa nga nafingi mpo batumbolaka nga Nzambe. Batumbolaka moi nafingi. Papa yebi kaka na se défendre. Papa limbisa. Mais eza lisumu. C'est pas bien. C'est pas bien quoi kofinga bato. Mais soki ozoya kofinga bato mpo bato bazobanda kofinga yo, ça eya mpe lisumu epa Nzambe. Mais na mboka mokili ya leta babenga yango droit de réponse. Asa bozo comprendre? Epa Nzambe eza lisumu kofinga bato. Nzambe alobi ata moto abeti yo na gauche, yo pesa ye droite, abeta na droite. Mpo tomoni yango mpa Yesu ye moko Masiya, mwana na Nzambe. Eza mpasi koperdre ndeko na biso ya jeune boye, akufi atiki bana. Nzoka ndeko na biso Malika azalaka na zemi. Oh! Mama na ngai oyo désactive yango ndenge nini trésor ngai na sambwe mwana wa deve. Désactivé. Nani yango osali quoi Travis? Oh, arrête maman, arrête de déranger là, eh, eh, Travis. Osali suni nango, bwako le boîte, soki boîte lokole, soki boîte lokole désactivé. Oh, mwana oyo. Non, assieds-toi nde mutu assieds-toi, nga assieds-toi te. Eh, Travis maloba comment osala mutu pasi hein. Assieds-toi, assieds-toi. Va là-bas, tiens, va là-bas. Va là-bas bébé. Va là-bas, tiens. Bravo, tiens, tiens. Prends ça. Bravo. C'est bon, tu restes là. Tiens, Bozia. Tiens, tiens, viens. Viens t'asseoir ici, bébé. Voilà. Au revoir. Voilà. Vous comprenez? O mosali ah, nga nzambe ebimisaka na pasi koperde kozala nazonga no nsima ya kiti ya baaméricain ezalaka bongo kiti americano te kiti america ah nyonso americano frigo americano kiti americano makambo to americano mesa americano tableau americano nga moko americano kotala ndeko na biso akufi nzoka nde ndeko na biso azalaki na zemi Oyebi ke nga na mama pardi nga kipaka kipaka na nga bato to kone nga bato mosusu bayebisaka nga mais El Chanto aza mutu boye mama paradi ye boye nga nayebaka na nga bato te mpo na mipesapesa na bafi internet te nde bamosusu bamipesa oyebi oyo towelisi na oyo oyebi oyo mm -mm. nga nafandaka nga nazalaka nga na bafaux profil na nga nazalaka na moto mosusu te nga kaka na bana paradis na bafaux profil na nga na bafani na nga mais eza mpasi tala totambolaka kenge na mokili mokili ya mabe mokili okoyo otye monoko lelo lobi bayebengi bino babi ah akati ye bato mosusu bakufaka na baaksida voiture bu etuti ye moto akufi na nzela moto mosusu omona abimi na ndako ne na ntongo batuti ye kaka na se ya ndako moto mosusu omona abimi na ndako na ye asali ne ka babengango nini e eh, chantal français malaise asali malaise obi na ngai naloba ngo nini mal à l'aise bino botyelanga kaka bacœur nana besoin bacœur na bino s'il vous plaît soki botya bacœur te video ça va couper ngai mona azobela nazoyoka bien te kozala na tala no Eh, bakomi miso kwa japonais. Bandeko, mokili ebeba. Mokili ebeba. Bandeko babi ke ndenge nasalaka eh, video boye nde nasali video namona bafai na nga bakoti na biso mwa 300 net bafai na nga bakoti ata mwa 100 naamona bato na nga batala yango mpo bazokabela yo mama paradis zwa bambonga bato nyonso tozwaka toyebaka mitema bato te mama ozozwa mbongo ya bato yebi motema moto na te bato koma ovivre na bandoki eh, toliaka na bandoki tolalaka na bandoki totema na bandoki bandoki mpe bakoma korenye na mokili oyo me baza na droit korenye na mokili ya nzambe te ma mokili ebeba nzambe aprotegeaka baoyo ya ye nzambe so atindoko na mokili ata satana ya meka one ata ndoki ya famille ya yo oke te koleka te mpoza ya ye asimbi yo atyo loboko oyo yesu atyo loboko be moto azwaka aza te a mystique Viana, bile sikoyo viana edaka bato basalaka mabe na mokili. Eh, Nzambe, omona moto mosusu aza molamu akendaka eglize banda ntongo ti butu azangaka kilti te azangaka mateya te azangaka nini te mama omona abeli kaka moke akufi me baoyo ya masumu ayebi nzambe te ayebi eglize te ayebi nini te me na masanga asalaka tu asalaka na vie me omona abeli abiki Mokili makambo ebele mokili oyo tozomona bino boyebi na bino te botuna ngai nayebisa bino bolinga ngai naya liboso na bino nayebisaka bino baverité ngai nakosaka te ngai ata rando soki naye na rando nalobaka verité rando mais eza na bafilme mosusu soki aye rando aya kokosa amokosa nde makambo kokosa nde makambo mais ngai nalobaka verité mokili ya mystique bandeko nzambe moto apesaka zemi eh. ese boyebi bebi kombe baluka bana epa banganga aboti mpe mwana na akenda aluka epa nganga ye moyebi ke mwana wana akendaka koluka epa nganga mpala mosusu libala na ngai ekufa quelque part na bandaka kobota te nake na ndako moko boye nake luka zemi ente nazwi zemi ndako wana epesi nga mwana naboti mwana wana mpe aza na pema na bomoi mwana na mpe oboti akoli na mokili mais mwana wana aza demon sans diable aza demon. Aza moto ya mokili boye te neti biso tozali. Nzambe apesa yo zemi, oboti 9 mois ekoki mpo ye mpe atakende koluka mpa nganga akobota na 9 mois. Boyoka lisese oyo oh, mama Paradis alobaki te, bofungola matoi boyoka ye. Soki oke na ndako mosusu koluka mwana ozwaka te, ozwi patient na eglise te, yo moko oza na foi te mpo mobali azosula yo, oke luka mwana na ndako moko boye, ndako wana ekopesa yo mwana. Botyela nga bakere ko oh, nazoteya te na biso noma makambo eza na mokili Nzambe mpo tokota na lisolo. Bokotyela nga bakere te, putain de merde, Seigneur Jésus. Okozwa bana ata 10 oyo olingi mwana, bana na mpe oboti bango na mokili ya normal. Yo mpe mama obombi secret. Lelo mama mposo oza te na mokili, mwana na koli, mwana na osala badega mpo aza diable, aza mwana oyo awuti mpa moto mabe, azo renie mpe na mokili oyo biso bato ma normal tovandaka na mokili oyo mpe Nzambe oyo apesaka biso pema. Bino bokasi soki okeluka mwana epa nganga, nganga apesi yo mwana, okasi nde oboti mwana na ozala na pema te. Nango ayebisi bino ozala na pema te, ozala na pema ma pema na eutaka mpa Nzambe. Nganga moto apesa pema na te, mpe elakisaka Nzambe azaka likolo. Apesa yo koluka mwana mpa nganga, batie yo chaussette na libumu. Nzambe apesi chaussette na pema mpo oza mutu, apesi ye pema mpo un jour monene nemonisama. C'est comme ça. Mwa bato mosusu baokama mwa Paradis azoteya na teya te lokola boni yo mpe mwana azwi ofele ya kovanda oyo navandi na kiti oyo, kiti amerikano, eh? Makambo to amerikano, barido amerikano, kiti amerikano, nyonso amerikano, nzoto amerikano. Nga ana ndako eza kaka to amerikano. Nga amerikano, Chantal Bola amerikano, kombo mpe change mama Paradis amerikano, mpo nga nasolaka biloko ya baaméricain. Mokili eza mystique. Toza na mawa ya koperdre vraiment ndeko na biso oyo tomonaki na YouTube butu moi ntongo poko. Yasala nde bavideo ata 4 na journée, yasala nde bavideo ata 5 na journée, asala nde bavideo na ye oyo soki eloko ebima, asali video na ye. Soki esenga mpa pupula moto, apupoli na ye moto. Liwa mpe etambolaka mpe na biso na nzoto nde tozalaka, tozalaka na baliwa, tozalaka na biso na baliwa na nzoto mpo mopemi, mpo Nzambe nde moto ayebaka oyo akobotami lelo, oyo akokufa avant-hier, bon, oyo akokufa combien d'année, ezalaka Nzambe. Otiki kolobaka ke liwa oyo Nzambe ayebi yango te. Liwa tala, ye ayeba te? Ye moto akeli yo na mokili, ye moto ayebi vino na maboko, eyeba liwa na yo te mokolo kokufa. Ezali makambo wana bongo. Bino bato bosimbaka Bible, nalobi omoni, soki otambola na bonzambe na mokili, soki otambola na bolamu na mokili, osala bato mabe te, okutana mpe na bamabe te, mwa mabe moko oyela yo, Nzambe apargne yo. Mais soki eza mutu oyo otambolaka na mabe, okoselaka bato makambo, batumboli yo te, mokosela bato makambo, ovandi na bakamadi kotonga bakamadi, okokosela kamadi mosu, kamadi abwakelanga maladi, o camarade oyo boye, mais camarade na ntango ayebi te, kasala yango te, aotalaka oyo ignora camarade wana, osala makambo tu ta. Nzambe ayebi nde asala makambo yaya. Nzambe ayebi yana. Bamosusu bazwaka frappe ya Nzambe, frappe oye oteya teya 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 teya, oteya sikoyo ozalaka na motema mabe. Sikoyo lelo so obongoli motema, bongola ya solo. Awe awe awe, fo bongola motema ya solo. Nzambe aza lokola chaussette te. Lelo oyo obongoli motema, oyo oteyi bato lokuta, lobo te yango ozomonaka Nzambe abimisi bamaiki Kalambai boye na misu, mpo babanda kosala mabe na banda kan bamabe wana oyo bango basala, babanda kosala banda kan. Boyebi te ese boyebi bapasteur batikali bamabe basalaka kutu koleka na mosusu pasteur Mike Kalambai wana, mpo amibengama pasteur, amibengama mosala ya Nzambe. Botala malika na biso, pasi na motema. Nga te nayebi na ngai ye te, na solo na ngai te, me pasi ya kobota mwana, otiki mwana bebe. Sikoyo moto atikali na pasi nani? Mobali oyo wana na mwana bebe. Biso babotaka biso lelo nde Nzambe asala mokili, tobotaka bana mpo bana na bakunda biso. Bamama na biso babota biso mpo biso tokunda bamama na biso. Mama ko mokolo aboti yo mpo biso tosala nini? Toya tokunda bamama. Mais lelo ekoma mama komokunda mwana ya mokili ebebi e ekoma mama komokunda mwana na place mwana kunda mama. Mama azolela mwana na ye aboti, mwana na ye aboti, mwana na akufi, mwana nga fala kunda nga, nga nde nazokunda mwana nga, nakomi na nga mokolo neti mama bamalika. Mama akomi na ye mokolo. Mama akomi mokolo, ayoka sikoyo bapesi ye sango mwana akufi, atiki koko na ye. Atikeli ye charge. Le mosusu ye moto ayedaka mama na ye, ndenge alobaka ye moto ayedaka mama na ye. Mama atikali, tala, tala, eza pasi ya nayebisa bino pasi. Ça fait mal. Malika bandaki kosala video ya kofinga toboyi te. Finga batu azanga eloko ta koti soki esengi actualité eza alobi actualité na ye internet na ye mais toyebaki te mali ngai nayebaki te ke azalaki na zemi. Yango balobaka soki toza likolo, soki mwasi balobaka mwasi azemi, balobaka toujours aza likolo. Pourquoi ba, ba mikolo baloba bongo ke mwasi azemi aza, babenga yango mwasi aza likolo mpona na kiti te. Ah mama e, oza likolo e, koloba te o, batela mwana e, nano kiti na se te o. Mpo bamama bayebi tozalaka likolo, botyelanga kaka bakere. Bamama bayebi, bamama babotaka na bana baexperience, bakoko na biso. Mwasi azemi ayaka kofinga bato te, mwasi azemi alukaka baproblème te, mwasi azemi fo ozalaka trop distrait. Mwasi azemi abombaka motolu na ye. Bolandaka bariana te, bango ba bastar bada bato bamonda mabe. Yo okitante ya Riana, ye mode okuta aza na satana na ye. Yo okitante ya Riana, ata tie libumu ne monene na, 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 na internet, ata motolu ne emonani, bosala Riana nini? Na bariana oyo américain bosala nini? Aza moto ya bamondi wana. Bongo biso bato oyo toyebi kisi te, nganga te, ndoki te, toyebi nde balalaka na butu kaka oloti ndoto Nzambe alakisi yo olali. Bongo biso bato oyo ozalaka eh, mo mpona mona ntongo néglige prière, libumu na yo monene mama ozotambola kaka boye. Oyoka bakoko na biso kala, soki mwasi na ndomona mpa na ndomona mpa basi bapapa leki na biso, soki aza na zemi, omona alinga abima, batiki motolu libanda. Koko na biso omona siliki, kitisa motolu, kitisa mama, oza likolo, oza na se te. Mwasi azemi avandaka na se, mwasi azemi agangaka gangaka te. Wana ozoka bakoko na biso wana, soki bapapa leki na biso, papa leki so balingi makambo wana, balingi makambo wana ya mingi mingi ya makambo ya bana bato trop mwa basente sente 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 sente. Toza matanga, toza na rando te. Biso okufeli, oui, tokufeli ko tokufeli te ndeni. Toza na matanga, toza na rando te. Nabaki na rando so na osanuye na oya, mais toza na matanga. Mais ndenge toza na matanga, beso mutu moko aya krake kaka mpo na nga, aya bandi buzoba mpo na nga. Nazwi matanga, natiki yango likolo, natie mopanzi, natie mopanzi na kiti. Nabaki 2022, nayebisaki bino 2022 mamba sika yaka wa okei wapi wana. Azoloba soki nde bamongo balobaka po biso presque presque bamongo bazalaka presque presque tonalité mwa. Koko na biso abenga mwasi ya mwana ne yaka wa mama obeboni yo, mama obeboni yo, kobima kaka lokola obeshabo te, kobima bo libumu otiki libanda oyo oza na ye na kati aza moto. Mwasi azemi azalaka boye te. Mwasi azemi lere aliaka avandaka. Bino kasa lisesa nde bamikolo bapesaka biso, bakosaka. Mwasi azemi, soki oza na zemi, baoyo boza na zemi boyoka nga, bofongola matoi, boyoka mama Paradis. Bomoni, botalaka te kaka te toza na poto, mundele atikaka zemi na centre commercial, toza na poto boyeboye. Non, non, mwasi azemi fo miyeba kobatela. Mwasi azemi aliaka ya kotelema te. Mwasi azemi aliaka ate azolia kotelema boye. Boyebi mpo ya nini? Eza mamba solo. Mwasi azemi aliaka kotelema te, mbangu mbangu non. Po yebi nini? Mpo mokolo okende kobota, botuna nga lisese. Oyebi mokolo okende kobota, oboti mwana, mwana aliaka azokola, mwana azala motu likolo likolo. Ase boyebi, botuna ba bakolo. Mwasi azemi aliaka boye te, parce que mokolo oliaka, mwasi azemi aliaka avandi, avandi, batieli ye biloko, azolia, azolia. Mwasi azemi aliaka te akotema, mpo mokolo kobota mwana ndo sumba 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 sumba, parce que mama na bandaka. Botuna mikolo, mama nyonso nyonso boza na bakoko, parce que mama na ye bandaka kolia ya kotelema telema ya kotelema. Mwana mpela abotami, mwana banda kosumba sumba sumba, mwana kozala na maîtrise te, parce que makambo oyo balobaka na biso ya bokoko yango esalamaka. Bokoma konéglige trop bokoko na bino. Mwasi azemi aliaka avandi alie. Mwasi azemi atambolaka na butu te. Bino kaka poto bo milimo ya mindele, bademo. Boyebi bademo ebele, milimo ya bademo ya mindele. Boyebi bongo wana. Bino botikali na mokili, tokoya pa malka. Bino boyebi mikonzi ya bandoki na mokili, boyebi bango. Toza na poto. Libumu kaka boye. Ete wana bamono na terrain kaka saki boye, libumu kaka boye, zemi kaka boye, libumu kaka boye. Yaya, oyebi eloko bakobwaka no na kati te, o mwasi azemi oza likolo, mwasi azemi azalaka likolo, babengaka bango mama aza likolo, tozela mama kita. Bomonaka te soki botyela nga ba cœur, c'est vraiment na besoin ba cœur na bino po video ezo bege. Bomonaka te soki mwasi aboti, le toza na bakisasa, mwasi aboti, bomonaka yango te bino, mwasi aboti babombaka ye 6 mois na ndako, biso ba mongo tobenga yango waikele. Ozwa ntango kobeta mai ya moto, bazwa ntango kokango libumu. En même temps bazobomba mwana mpo bato mabe bakoya koyiba mwana mutu mwana fa bima na simwa bomonaka te moso botalema na bakisasama mpo bapapa keso nado botisa pasi baboti omona kutu kutu esika mwana aza moto akokota te yo boti bakangi yo na ndako bimaka na ntongo babeti yo mai ya moto omeli omeli sukali miliki omeli ti alozongi mwana kobima te mwana babombi ye na ndako boyebi pourquoi mpo bakoko bayebi baexperience wana bakoki koya bayibi yo mwana motu na poto wana makambo wana ezalaka te bokoma ezalaka te awi ah na poto bakoyiba mwana motu te me mwana nyonso abandi kobela ribi malade eza ebele na nde malade eza ebele malade eza ebele na mboka oyo e malade ya bandoki na batike malade ya batiela biso sécurité sociale ofele obeli oke hôpital mondele akosoigne yo bokeba botala malika na biso botala mwana mama akufi atiki mwana ya bebe botala bato mosuku bayebaki te kazalaki na zemi mpo asalaka mimi bavideo na ye anonyme bongo mbongo ya youtube bino bafi bokufi na mbongo ya youtube biso bato toza na internet oyo youtube afutaka youtube afutaka estce malika akoki kokota hôpital wana youtube afutaka ye mbongo agangaka awa ba 5000 youtube afuti nga 4000 youtube afuti nga 3000 Malika alobaka. Angelica, nga nabenga ngai Malika. Angelica, bino moyebi ya nga benga ke Malika. Nazala un moso nabengi parce que Red alingaki makasi. Nazala un moso nabengi Red. Ah ouais, ma paradis boni. Bi eh, nini ota ota na tala nga Angelica nga batuka yo linga Malika na yo, eh? Olinga donc Red alingaka mwana mwasi na bi. Abi eh, ma paradis nga natalaka na ngai ye. Bambongo na bino bozoboma bato mpo na YouTube. Bambongo na bino oyo YouTube azofuta bino. Bambongo na bino bobokela baninga ba poison. Bambongo na bino bozolia baninga. Na mbongo ya YouTube olie moninga akufi. Na mbongo ya YouTube obokeli moninga maladi. Na mbongo ya YouTube yayaki ye mosala. Kokomisa mbongo ya YouTube privé na yo te. Babongo esika bafutaka biso bambongo na YouTube. Oye osali kaka video botie ba vie bazwi mbongo bafuti yo. Yaya boyeba mbongo na esika eutaka yaya. Boyebi? Est-ce boyebi? YouTube bazofuta bafuti nga 4000 euros eh, nga nakosala na nga bavideo YouTube bazofuta bafuti nga 5000 euros YouTube nde makambo so botali presque bafie internet babela maboma bakomaka YouTube compte YouTube compte bokomi kozwa meme na bakisi mpo babone bamata bino mpo YouTube afuta bino bomi kobwakela baninga maladi ye moninga kufa mpo YouTube afuta yo malika kufi nga bengaki malika ya bocomprendre Angelica nga nabengaki malika malika akufi ake na youtube tokolaka tokekunda ndeko na biso tokotya ye na compte ya youtube boyebisa nga pombo youtube so afutaki ese malika alie mbongo ya youtube deja banda bafuti ye le mosusu mbongo eza nano na compte abendi te le mosusu mbongo eza nano na compte abimisi te yesu youtube awuti kofuta le 21 youtube afutaka le 21 mpo nga mpe naliaka mbongo ya youtube bandeko na nga naliaka yango mais bomonaka comportement na nga nasalaka so bavideo mingi na youtube te nazala mingi na page na nga soki na na temps nakoti na nga neti boye na youtube na nanga na 0 nanga na 30 dollar na youtube na nanga na 30 dollar. So naye na force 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 na bango na concentrele yango vraiment chaque jour ata na namona 20 personnes nanga baotala nga youtube abombelaka abombela parce que mbongo ya youtube wana ezalaka mpasi mpo bafutela mosusu 1000 euro boye ya mpasi. Attention, faut sala combien de vues, faut sala combien de j'aime, faut publicité wana elekaka bakataka yango te kosote nini te nde mosusu boyebi bamba ya youtube yango ndenge elekaka te. Botunaka biso omona moto mosusu aye na caméra ka mpo na sentiment youtube afuti nga 5000 neti bamalika bamalika bandolo na bango makambo na sentiment nazwi 4000 ya youtube. Le mosusu akangisaki mbongo ne na youtube akangisi ndamu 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 abombi. Après na youtube nde oza na okotya mpe compte bloqué elo bafutako mbongo no chaque le 21 non babombelo mbongo no babombelo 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 sokomi mwa montant moko ya ebele odébloqué bafuti yo. Youtube wana na ndimi na ngai te eza na mutu moko apart no ba camerounais banika ndoza ba fièvre internet nde tovandaka youtube wana mutu moko afutaka 5000 eh mama so 5000 fo sala mwa makambo eh po tomonaka eh un view eza so na combien tomonaka na youtube mama loba yo youtube ayebi yo donc osalaka ba video tellement tellement nde malika ndo osala angelica asala na mosusu 5 video na ye 10 video na ye 4 video na ye na journée alembaka te nzonga nde mama bato azalaki na zemi Mbongo ya YouTube ezobomisa bato bandeko na nga liwa nzambe moto azwaka mais bino baoyo botikali oyo bozobwakela baninga maladi na mbongo ya YouTube kemoni mu YouTube afuti moninga mosusu na mosusu 1000 euro eh, nga okoti jaloux fiti ya ya bo bambongo yango YouTube bafuta biso bino boyebi YouTube anani boyebi mese YouTube boyebi ye Oui, compagnie YouTube. Boyebi ye. Internet de tina osona internet na osona diable. Internet de bona yebi te na yebi nga moko. Na yebi ke internet na fongoli boye. Diable na diable aza na internet. Muta malonga aza na internet te. Mais internet pe fallait zala po to monaka ba témoignages mosusu. Il fallait ka internet ne ya po to monaka makambo ezoleka na mokili. Il fallait ka internet ba fungola ngo po to monaka réalité ya mokili. Est-ce que vous comprenez? Malika ndenge aza na bande koyela bino mbongo awa bafuti ngai ye 4000 euro bafuti ngai Angelica bafuti ye mbongo Angelica boye la mosusu ando okangisa mwa mbongo na bombi eza mawa babi ya na ngai moko Angela Mesia mokonzi ya champagne na kati ya New York mboka malili yaya nga mpe nakomi americano nga americano nafandaka na France ma biloko ya baaméricain eh, americano mais fo koka po koka esomba frigo ba americano mais somba mpe bakiti americano barido americano oyo barido te oyo baamericano oyo oyo bakilo oyo to baamericano oyo ezopese boye americano botala angelica angelica atiki mwana bebe apart mwana bebe atiki 6 gosses plus bebe esali 7 mpasi eza ya nani ya papa ya papa na bebe wana ayebi mama na ye te amona mama na ye te tia kokufa kokola mwana akoli amona mama te mwana amoni kaka koko mama na bango esika aza kuna na Brésil boyebi mpasi oyo ezwi mama na mama na kosala crise mwana ayedaka ye mwana atiki bakoko mama na soko faya bafanda Angelica kotya mbongo kosala bien kofuta mama asombela mama billet mama kende kisasa alela mwana akunda ekosunga biso vraiment ya kotiela mama na mbongo botala te ke abandaki kofinga bato Angelica abandaki kosala makambo boye Angelica boye te yaya motu soki akufi babombaka mabe na ye yo moto akufi ko oloba mabe ne mpo tosala ngoni moto soki akufi akufi deja sikoyo yebisa biso yo nde na mokili otambola malamu e yo moto otikali na mbongo ya youtube yo moto otikali na zemi basakanaka na zemi te zemi nde bayebisaka nde mpo bamikolo babota babota biso okokende mpo ozongi totikali yango wana eleki pa malika zemi yango wana mwasi azalaka na zemi akebota mobali ne kala mosusu azala mobali nayebaka kobenga te mokili mobimba mpo oyebi te demo nini akoti na kati ya nzoto na yo esprit nini eza na kati ya nzoto na yo mwana wana aza kaka mwana be babalusi mwana wana elongi ebe mwana wana aza ndenge nini yango nayebisi bino lea tokendaka koluka bana epa banganga nganga apesa mwana me moto apesa pema wana eza na kati ya mwana wana eza nzambe nganga apesaka pema te nganga apesi yo eloko ya mabe Nzambe moto apesa pema mpo bomona monene na ye. Mwana na okobotama, okobotama mpo monene na Nzambe elakisama. Okobota mama yo soki okufi, okufi, okufi na secret. Mais mwana na azokola asala makambo mabe plus tard Nzambe akobimise. Lelo mwa ba pasteur mosusu babanda babanda mabe banda kala. La mosusu mwa ba pasteur ba Mike Kalamba ba exemple la mosusu baboma bato boyebi na bino te. Boyebi te mpo baboma bato. Ba pasteur ebele mosusu baboma bato boyebi na bino mpe te. Tolobi te bongo, tolobi exemple. Mokili eza mabe. Bosalaka loyenge te na mokili oye boye eh, mama paradis asalaka rando lelo te ya bato mama paradis eh! oui mama paradis mama na randonnette mais atika minduki na se po atalaka a ah, nzambe azali nga asala nga rando te nzambe azali ah fingaka bato pamba bafingi yo bon ndeka mondele alobaka se répondre imbécile par la silence Eh, mais les portes ya rando efungwama yango efungwami seke nzambe moto alamusi abi telema na okende se défendre nga nazalaka bo nga nzambe moto atelemisanga telema mwana nga natindaka na mokili mpe banyokolo tale natake bango nyonso ya bomonaka soki nde natemi natake bango balala bango sutukao mpo naza na puissance moto nyonso batindaka na mokili te azala star moto nyonso batindaka na mokili te azala na autorité wana bapesaka non non Bokoma kokotela baninga banganga mpo ye azotalama ye succès eleki ye banda kota na internet ndenge asilaka te ye boye nga combien de personnes bakotela nga ndako ya nganga nakosaka bino te mama nesa eza mama solo nga combien de personnes oyo bakotela nga ndako ya nganga ye boye ye boye. Nga bakotela meme ndaka nganga mpo baboma nga na mwana na nga, baboma nga nakufa nazala te mpo nasali bango nini o portable na nga moko internet ya satana ye tozotala bakotela nga bonganga boyebi bosala makambo nde bobosani makambo te kaka na eloko ya moke bakota nganga mpo balongola le mosusu so mpe na mosusu nzambe atiaka loboko ya nzambe ezalaka na vie na nga te le mosusu mpe nakufa na nga neti mpe malika akufi na ye ayekomaka mama paradis na biso o oh, mama paradis na biso wi so moto akufi boregretaka te boye pourkoi nayebisi bino bongo oleli wi bo toza bato mpasi na motema mais nzambe kaka oyo yo oleli na olamusa ye te moto akolamusaka moto akufa eza nzambe miracle tomona bato bakufa balamuka tomona akufi alamuki ayebi nini oyo nzambe alakisi ye kuna mpo nzambe abombaka bato mosusu ko mpo akelakisa ye donc abomi okufi bino boyebaka te moto mosusu alamuki na ndoto abandi kosambela boye akomi mama na paster boyebi te ke langa alalaki akufaki na ye akufi makambo oyo ayaki emona kuna na mokili oyo wana akufaki langa azongi boyebi te ke mpe azongi na pongi akufaki alamuki azongi nzambe alakisi makambo oyo bomeka moto achanza moto comportement echanza boyebi te oyo tomonaka kuna tala malika atiki mwana angelika wana mosusu ya malika bozo comprendre te angelika atiki bebe mwana oyo kuta ameli libele ya mama na ye te mwana oyo kuta ayoki solo ya mama na ye te akoki solo ya mama na ye kaka na libumu nini eyeli ye wi bolobi bien asali nini bolobi nini asali bozoloba asali nini ah bon wana bino bolobi hémorragie oui c'est pas arrivé aussi eko arrivé mpe hémorragie mpo na bopital niveau hôpital wana oyo tomoni wana mais malika angelica esi okufi okoyoka nga te ton âme se repose en paix mawa na nzambe ekita na bomoi na yo esika oza mawa na nzambe ekita na hôpital mawa na nzambe ekita na libulu bakotia yo mpe na vie mobimba mpo babila tokufaka toza na bavie mosusu tosalaka mpo babila tokufaka tokei moto akufi na liwa ya nzambe te akozala na mokili me moto akufi na liwa ya nzambe azalaka moto malamu azala esika nzambe azali to kaka ya na mokili mosusu paradis paradis ezali ezistaka okemba pembe na nzambe me oyo akufi na liwa mokili balie ye bomoni malika ndenge aza ndenge akufi mare de fille ndenge angelika mpo bocomprendre te nga beyake malika ndenge angelika akufi so bocomprendre te bopartage nga video te s'il vous plaît bopartage bavideo na nga to ba 300 to dalingi na nga makambo wana te pardon s'il vous plaît boti kopartage nga bavideo ebele bongo bopartage ata 100 ekoki nde bopartageaka ebele bongo bobuskile nga s'il vous plaît omoni angelika angelika akufi mais soki oza liwa bato ya mokili bobanga na bino te mokili oyo tokoma obomi nga nga mpe nakufi na olanda yo ese bino boyebi mokili nde ekoma yango boyokaka to moto akufaki boye yamaka deza mosusu plita ah, ye mpe akufi ye eh, boyebi te oui nga asengelaka bato liwa so namoni ofingi mwana nga to ofingi finga nake nasengeli liwa mpa nzambe na ye songo na kama na biso bokokufa yo na mwana na yo yo libota na yo wi euti na force ya nzambe keba keba mokili ya mystique Rasta yoka television kuna wi wi hey, yesu oyo akosakana ne ba bazosakana eh? Ba bazoloba ba bazoloba ba wi hein? Eh, ba bazoloba na ye na kwa na ye nzambe apesa ye grâce ozo comprendre mokili ya misike kozalaka motema mabe na baninga te ezalaka motema malamu nzambe afungolo baporte ka nde ekomama na bible bomoni malika Angelica nde aza na kufi ma amona biso amona mpe nga nde naosala live mambo na biso nde mamba solo mbona bateki ba paradis asala baventure te amona nga bao baolakisa mokili babi tala chantal bola ye wana asali yo live aza na mawa na yo susi na yo tala motu boye asali live eza na mawa na yo bao baolakisa sikoyo mokili omoni mokili yango ndenge ezalaki omoni mokili so tokufi sikoyo okendaka omoni boye non Yo bayebisa bino esprit ya moto ekufaka, esprit ya moto etelengana, soso babomi etelenganaka. Est-ce boyebaka so biso tokufela baboti, tokufeli ndeko, bamonaka biso? Est-ce boyebaka ba parents na biso oyo bakufa bazalaka na biso? Bokoloba nini awa? Oh te, mama paradis mabala te, bazalaka na biso, bamona ma biso be mwa simba yo eza te. Mwa aloba na yo eza te. Po akufa, akufi, akomi na mondi mosusu, yo poza na mondi mosusu, ye mwa simba yo eza te. Mais amona yo, ayoka yo, pe azo protéger yo. Nzambe moto aprotegeaka bato, me na bato oyo bamama na biso bakufa. Nzambe aza mpe Nzambe atiki ye wana azoprotege. Bondimela nga, bato bakufa bamonaka biso, me mwasi mbo azoprotege na mosika, surtout soki ozalaki mwana na ye neti Angelika ndenge aza na amona mwana ya bebe ndenge akufi, ndenge ye akufi aolela, me bondima na bino te. Bo bino boyebi te ke bandeko mosusu bakufela bandeko, bamona bandeko wana bia ye alaki alotisi yo ndoto, bolobani te. Satana mpe akolotisa yo ndoto, moto mosusu nde ezalaka aya koloko, alataki elongi ya motu be. Wi, tomona yango, diable ye alati elongi ya motu, boya koloko. Mais so oza ya Nzambe, oza ya Nzambe. Sere akufi, esali mpasi na bato botikali, boboye bakobatela bazemi, babi asali hémorragie. Nzambe azwaka lokumu, parce que tokobisaka Nzambe te. Nzambe, yo yo bomi mutu, nakosambela lisusu te te. Nzambe, yo zwa lokumu, yo mopesi, yo mozwi. Tokokanga liwa te. Bomona te, bomona te ke père mo, père mo asala eloko mwa mystique. Nzambe asala eloko mwa mystique. Bokosala tu na mokili, me nganga kosala nyonso alingi na mokili, me akokanga liwa te. Yango bakangaka yango te. Yango soki eye ye, soki ebeti na ye, Nzambe ayebi ete ko Nzambe ayebi te. So mwana Nzambe ayeba te ndenge nini mwana Nzambe asambelaka Nzambe trop, baye babomi ye, Nzambe mpe akangi maboko, babomi mwana, akufi. Oyo Nzambe ayebaki liwo te. Nayebisi bino makambo bosaka na nani? Bosaka na maître wakambaka mokili na ye. Yo yo bomona makambo bakorona ezosimba te, nde bango oyo bakosala boye mokili bo mokili na bango, mokili ya Nzambe. Moto asalaki mai na mabele eza Nzambe. Bango bakabata mokili, bayeba mosala mabe na mokili ya Nzambe. Nzambe mpo atala bango, azofrappe, bayofrappe. Boyebi bitumba Nzambe abundela biso so tolali. Boyebi bitumbana nayebisa bino, bolala na bandako, botya bakamera, bomona makambo eleka na bakamera. Okima ndako, bato bakufa bamonaka bana na bango, bato bakufa baprotegeaka bana na bango. Loba so ozalaki motema mabe, Nzambe akolongola na lisano, okema olifelo. Mais so ozalaki motema malamu, Nzambe akotika yo wana. Nabetela bato lisolo oyo mingi, nabetela bino lisolo po tokɔta na mozindo. Lisolo ya somo oyo nakobetela bino sikoyo eyaka mpa na nga moko Chantal, oyo natelemi epa na bino, oyo nazoloba na bino makambo. Lisolo ya somo, boyeba jour mosusu navanda na terrain, bato bayebi lisolo na obeta, mais esali mpe lelo bien na partage yango na bino. Nga bato bakanga bandoki combien de fois? Oyo Chantal ndoki, oyo Chantal abwakeli motu maladi, oyo Chantal boye. Soki ntango nayebi ke so nalali nanga pongi, nalalaka nanga pongi. So nasali boye, nga akoli na vie de prière. Nga nanga batata mwasi bobanda kosambela makasi. Bokasa ta Angelika ndenge aza na Malika, ndenge akufi bongo, azomona te, azomona, azomona mwana bebe, amona mama ne ndenge azolela. Surtout so eza liwa ya bato ya mokili, surtout soki eza ya bato ya mokili, aa na méchant, aza na kanda. Yango balobaka, soki oza na zemi, mibatela. Okoke mpo oboti, ozongi te. Okoke mpo oboti, ozongi te. Kobota balobaka eza liwa. Le bayebisaka bino kobota eza liwa, bondimaka te. Eza liwa mpo kozwa 9 mois, okende hôpital, opandi makolo, kobimisa sikoyo mwana wana, misisa ya nzoto, makambo ya nzoto, pema, baobimisa eloko moko oyo eza na kati ya libumu na yo, oyo eza honneur oyo Nzambe apesi. Yaya Angele, kolukaka hôpital ya malonga te. Mpo na nini ya okende ata soki na bohôpital oyo ya bien? Mpo bohôpital mosusu ebomaka bato. Ya mama kotala hôpital yana, mwana mwasi akufi na hôpital ya bongo. Kotala ndenge bande kobela mbongo ya YouTube, naliaka ba 900 na YouTube, naliaka ba 4000 euro na YouTube. Ese mbongo yango ya YouTube vraiment, soki ezalaki ya solo, asa Angelica alingaki se retrouve na hôpital wana? Vraiment, bandeko na nga, tozala nano bato. Angelica, soki bohôpital yango ezalaki ya bien, asimbaka ma ba 4000 yango. Po YouTube auti ofuta le 21, YouTube afuti le 21. Nga bafuti nga kaka mbongo ya moke, mwa 30 $ na nga. Asala nanga bavideo te, mwa 30 $ esali nga soki 24 euro, soki combien wana evanda. Non, je travaille. Bozoboma baninga. Napesika exemple, boboma baninga na mbongo ya YouTube, obwakela moninga maladi na mbongo ya YouTube, bomokota bafiti na mbongo ya YouTube. Yango mbongo yango ya YouTube euta na bapoche batata na bino, bamama na bino. Mais eza motu, moto aza kompagnie ya monene, moto efuta bato. Yo sikoyo oyokela moninga mpasi mpo ya nini? Yango yebisanga. Aya. Aya kokosa bafuti ye 10 000 euros, aya kokosa bafuti ye 20 000 euros, aya kokosa bafuti ye 32 000 euros, aya kokosa n'importe quel ya kokosa. Yo koyokele motema mpasi, euti na poche ya ndoko na yo, euti na poche ya tata na yo, euti na poche ya mama na yo. Yo kokotela moninga ngango, oboma ye. Yo kosala moninga mabe mpo na mbongo mundele azopesa. Mundele yo, yo te moto azofuta yango, mama société na yo te, noko na yo moto azofuta yango te, mwana mobali tobota alingi mwasi, apesa mwasi mbongo wana ya yo te. Mbongo ya YouTube ezalaka bino te. Congolais, congolais bino bobebisaka nyonso. Botala Baivoirienne, Baivoirienne batalamaka ba 10 000 personnes en ligne, bazolia mbongo. Omona mak partage le moninga ne mosusu, oyebi makoso wana aliaka combien de mbongo? Oyebi nani aliaka combien de mbongo? Azosala motema mabe te, ye moto azofuta yo YouTube, moto azofuta yo, tata na yo te, o mama na yo te, mobali na yo te, leki na yo te. Motema mabe yango ya nini? Moto azofuta mondele, société ya mutu. Zalaka na makambo, kota na YouTube, yo moko oyeba. Finga Kofi lelo, finga lobi Jibe, finga lobi Wera, mpo yeba na ngai nakompanaka bino te. Bima kaka besala YouTube na kofinga Wera, ebemba mama na yo, Kofi yo, tata mama na yo, eyeye Wera yo, eyeye Jibe Mpiana, okoyeba na succès moko. Napesi bino kaka exemple, exemple ekoma polémique te, ekoma rando te. Bomoni couple oyo ezalaka na Suisse, soki Favelas, couple Favelas. Bomoni couple Favelas, mambo banda osala na mokili, asiba e Nzambe gros molimbisanga, azosangana na mwasi na ye na nzoto, afungoli caméra mpo biso bato ya mokili totala ndenge bazolala na mwasi na ye wana. Poto biso ya vie privée na bango, bomoi te, banda osala ba 10 000 personnes en ligne, batikali kolela yango mbongo te. Sikoyo oloba suki wapi? Bino soki bomona bongo bien, hey, tala bango bato couple beza na bolingo te. Mwasi na mobali, c'est des sorcières, babandoki. Donc na biso, c'est des sorcières. Bino tomona hey, te mambo osala, non, c'est des démons. Bazwa konvute bino bana na Nzambe, abaki mokolo suka motu moto akoboma na ndenge na ye. Biso surtout bantu babisaka bino ke bolingo te, c'est des ndoki. Lelo baza wapi? 10 000 personnes bao banda otala malayi, bazosala mabe mpo baosala mabe. Eloko moko oyo bino bokosala yango na public te. Lobi ezala film ya porno, lobi ezalaka bato babebi mitu, ozoteka yango te na tele. Nde mundele atekaka, mundele arespectaka eloko oyo, eh? So babenga film ya x etekamaka cher. Mpe bafille oso otali presque mundele so asala film ya mabe ya porno, azalaka millionnaire, aza na mbongo mpo ezofuta ye. Couple Favelas bazwa nini? Baya baloka bino, baloka, baloka wana eza kindoki, ezali kindoki ya life. Totala oyo aza faible, esprit na ye ekoti ye, oyo aza faible, esprit na ye ekoti. Makambo ekoma ebele na mokili. Botala ndeko na biso Malika oyo abomi ye. Tolobi bongo te, tobi asali hémorragie nde balobi. Boyeba soki obomaki moninga na mbongo ya YouTube, yo mpo kokufaka na mbongo ya YouTube. Rendre à César qui est à César. Bango baloba obomi na mbeli, okokufa na mbeli. Soki moto abomi ye be, motu moko akotelaki ye fiti ndenge aliaka 4000 euros, oyo ndenge aliaka boye, bia banda idaya koyoka bien te banda kala. Oyo boye, biso réseau sociaux eza na makambo ebele. Bandeko na nga, nga mo bakotelanga bonganga, nga bamenasa ngai, balobi ye fo tolongole na mokili wana. Exemple ya moke, po tozonga lisolo ya Angelika. Navanda na terrain, bandeko, menace eleki. Frida Bachambre ayebi lisolo, bato mpe presque nabetela bango lisolo, bayebi ya bondoki ezali. Bofungola matoi, botya baj'aime. Menace elekanga awa, menace bomonaka, menace ya kosakana te. Momoke nakoma vanda na ndako na stress, menace. Mais kozala mwana Nzambe nde babaka eza elengi. Nzambe aza elengi soki atie misapi na baoyo ya ye. Mama, bamenace oyo elekaka makasi. Navanda na terrain, naoteka na terrain na Frida, boyebi sera terrain. Nga moto koto oyo babenganga criminel mabe, basala nga boye mabe, basala nga boye mabe. Bitumba ezwa na butu moi, bato bazolotola nga bandoto. Même leki na nga Dorcas, ese boyebaka Dorcas alotela nga ndoto. Tosisi terrain, Dorcas aloteli nga ndoto neti samedi, abenga ye: "Chantal, nalotelo ndoto boye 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 boye." Wa Dorcas azobisa nga ndoto na nga, alotela nga dimanche na 6 heures, lundi na ntongo mbila kweyela nga, nakenda. Même ndoto Dorcas abeta, nakenda. Sikoyo so nazalaka ya Nzambe te, ese bozoyeba? Ngai navanda na terrain wana ya Frida, tozosala terrain na Frida, lisolo kaka mpo tokɔta lisolo ya Angelika. Tovanda lisolo ya somo nezana, bato bakufa bamonaka, surtout baoyo babomi bango, baoyo baza mpona bana na bango, baoyo Nzambe azoprotege bebe wana Malika. Ye mo mpe soki aza, aza fort. Angelika, bokomona ngai navanda na terrain, baterrain bato ebele. Namonaka mwasi moko boye, abenganga mwasi yango esika akɔta na terrain. Esika abima na terrain tomona te. Mama moko baye abengi nga. Naoleka kaka naoservi bato Chantal. Tali boyebi kaka terrain ti bato ebele natali kaka boye. Oui? Ah! Yaka! Kande naoloba malembe boye mama yango. Na ye. Ah, namoni ka mama moko. Mokade ba mama poto bazalaka o dimanche moko be mama bwakami nini te. Na ye mpa mama namoni avandi. Sika mama ngo totikala kotala mpe na misu te yanga na mère yango. A vrai bout bozala benda rideau américain. Rideau américain po couleur ekota. Rideau américain. Américain, américain. Yala. Nabendi rideau américain bomona nga bien te hein. Bozala nabenda subu po bomona nga bien parce que Voilà boye kaka ok bien na américain koto maboko pembe poudre ezotekama maboko pembe américain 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 bandeko na vanda na terrain boboka lisolo somo namona mwasi moko abenga be Chantal yaka nakenda ah bonjour bonjour ah atianga mwa bi ah kozwa yo eza pasi eh Naluki yo trop. Naluki yo trop. Numéro Chantal yango ezalaka wapi? Numéro yango eh, ezalaka wapi? Eh, naluki yo trop. Maman aloba nanga kaka bongo. Naluki yo trop. Ti bayebisa nga te Chantal asalaki eloko moko boye terrain tout yo monga na ye ezalaka eh, ezalaka dimanche. Yango omoni ngai na ye awa na koti awa. Ah mama ngai ye nasalaki terrain. Na mama mama na bandi. Eh Chantal, oza na bitumba makasi eh. Nga so moto ayebisa mama nakoma serieux na bitumba bi oza na bitumba makasi parfois osambelaka makasi mama nayebisi nga bongo abi antuka bato bazoluka yo ebele bato bazoluka yo trop Chantal mama aloba malembe nga naloba kuma abi bato bazoluka ebele eh Mama nga nateka kitamba na mutu bandeko na nga tieka boye miso na nga ezokutana te nga sikoyo ye avandi na kiti nga sikoyo natie neti na ngunzami mpo na aprecie na okabolakabola babiloko epai bato babika terrain ndenge ezalaka na okabolakabola biloko abi eh, oza na bamenace trop hein, bato babundisa bitumba ntuka ya makasi mais mama na ozobunda bitumba makasi eh, bandeko na nga nakoma juste mama na nga Naboyi mpo koyebisa mama na nga kufa. Naboyi. Abi arepete susu abi ah mama nazobunda mama azobunda bitumba makasi Chantal mama nazobunda vraiment na bato to mabe bazwa kosala mabe mama no aza wana mama no alalaka te oh bandeko na ngai nalaki mama na alalaka te mai ya miso esali nini etamboli nga na miso ekoma okita nayebisi mwasi na mama na bi Mais maman na nga azalaka vivante, maman na nga akufa. Mwasi na répondre nga bi nayebi. Bandeko na nga nayebi ye te ni tata mwasi na nga ni ndeko ya famille na nga ni nani na nga ni nani na nga namona maman na jamais na vie. Abi na nga nayebi. Naye juste. Te abe na kuna nayebi te. Nga bi ah mais nga maman avant na bala nga bi na nga faut sala quelque chose pour na maman na. Oh, mama na biso nga mama kufa quelque chose non non sala. Abi luka ta ba fleur luka te eloko moko boye okesala symbole na tomba mama na yo ngabi nga nayebisi mama na suka nazongisela réponse abi ah nga nazalaki mwana moke ti mama kufa nayebi esika bakunda mama me naye koyeba te ville nini esika nini nazalaka ma mwana mokie mwana moke ti mama akufi na nde papa na nga abengisa nga na ya poto Nga mwana azalaka mwana moke nayebi lisusu te esika bakunda mama. Nalingaka kuna benga ba mama ndeko mama kotuna bango mosusu kuna Kisasa esika bakunda mama boye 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 boye. Atali ngai lisusu aseki. Miso na ngai naye ata aseki. Aseki abi. Tinda bato bakesala quelque chose na tomba mama na yo. Mama nazobunda bitumba alalaka te butu moi ntongo mpo kabundelaki butumba. Oyoka lisolo ya somo. Malili ekoti nga na nzoto. Mama ngo mpe azoloba Nazoyoka ye na mongongo mama na nga abota nga oyo azoloba na nga oyo ayaka na terrain bandeko malili ekotaka na nzoto nga bina ketiela mama fleur nayebisi me mama nga naza awa na poto mama kuna bato bakunde na kisasa na bandi kolela nayebisa bino bandeko na misa mama na naolela kaka abi nanga kolela te mais moto akokoko aza te o oh, yesu ngabi mama kufa bi or oh. Bozalaka na ye heure nyonso. Nzambe ndenge nakima. Ndenge nakima bayebisa nga nde naokaka na bapasteur, bapasteur balobaka nde bakoma na bible bapasteur balobaka botika bato bakufi bakundama bango na bango mpo baza bakufi. Biso bato ya vivant tozala biso na biso. Nazalaka bandeko na nga so naloti ndoto mama na nga na bi hey! Eh! Boyoka prière na nga mpa Nzambe. Nzambe, au nom de Jésus, nalingi molimo ya mama na ngai te. Babi oyo bakiso bato bakufi, bakundama bango na bango. Nalingi molimo moto akufa te, ayelaka nga. Bandeko, soki ovandi oloti mama na akufa, azalaka malamu yaya, fo sepela. Bayaka kotala bana na bango. Bayaka komona bana na bango ee. Eh. Me moyen simba yo eza te. Aza na omondi moko te o, me azomona. Ya kosimba kaka bato bazosala mabe. Abundi bitumba makasi mayi te sekila. Koma mama na ngai kila Marie Therese. Babota biso mi mibale. Moko aku akufa na tikala nga moko fille unique pa papa na ngai ni pa mama na ngai nazalaka fille unique. Yo momonaka tata na ngai lokoka alingaka nga makasi mwana nika moko. Ozo comprendre? Mama na lobi na nga foko etya ba fleur ngai mama kufa ma miso mobima nga ngai mama kufa mamoni mama ozoloba abi na nga bozalaka na ye heure nyonso azalaka na atikaka yo te bozalaka na ye linga kosolola na ye bandeko na yoki susu somo nasolola na moto akufa mambo na yosa bino Frida aza témoin eza na bato mpe nabeteli bango lisolo esika baza babi wi Chantal ayebisaki biso navanda na mama na boye ye avandi na kiti akangi mwa kitambala atie mwa motuni na se boye maputa ka ya bongo alati abiso obwakelaki bafleur azobunda me bato bakokoka yo te bato tu baolukela yo makambo ya koko siko bato yango banini bato oyo tozala bango bandoki bazwa komenase nga na butu baokuta na marie therese marie therese abundaka bitumba alalaka te na bango na nzambe nzambe atie wana bi mwana ngai napesaki ofala akunda yo comme yo balongola na mokili natie wana mpo okengela mwana na yo nakoyebisa bino aleluya te mpo na paster te mpo bozongisela nga amen me baréalité ya vie bandeko na ngai banda kolela aseki abi kolela te luka quelque chose osala na tomba mama na yo luka eloko moko otikela mama na yo aza na besoin kende kotikela eloko azobunda bitumba alalaka te tala sikoyo bayebi soki mama no akufa abundela bitumba alalaka te imagine sikoyo mama akufa omonaka ye te bambula eleka des années des années sikoyo bayebi soki abundela bitumba mama na bino abundaka la sikoyo alobi ka chaque jour abundelako bitumba na abandi kolela lokola mwana moke miso evimbi frida ayebi lisolo abi na nga sololaka na mama na yo nga na biso soko nasololi ndenge nini mpo nakomika nasololi ndenge nini siko ye kufa abi te azalaka na yo partout bozalaka na mama na yo sololaka na ye yebisaka ye makambo oyo ezowuta na motema na yo lobaka na mama na yo makambo moto avandi liboso na bino azoyebisa no makambo baventure te ozo comprendre mpo na koya te na fabrike lisolo moko ya bongo mpo tokɔta na lisolo bien bandeko malili na nzoto mpo banda nabotama nayoka makambo bongo nga so naloti ndota mama nabelelaka esprit de mort ekima au nom de jésus au nom de jésus mama okufa au nom de jésus botikala kasaka ni de nini moto alati elongi ya mama ye na ndoto na nga nzoka makambo ya solo esama na mokili bandeko mama naloba nanga makambo moko bi bitumba tu bazobundisa yo butu moi ntongo mpoka bakokoka yo te mama no aza wana sambelaka solaka na mama na yo azo protege yo makasi azo souffrir en tout cas aza na kanda wa mama nazoyebisa nga bonga baza na kanda moto akokoko aza te bandeko na nga na seconde na minute nayebisi mama wana po frida ayebaki te naosona mama nini frida mpela mosusu amona na ye te amonaka mama paka nini nangunzami mama ngo siko na tere esika mama ngo avandi esika totiaki nzete moko boye totie bakiti me ye avanda na esika moko kaka boye na katikati wana me na esika moko kaka boye avandi wana bandeko na nga marie te sekila ayaka kotala mwana nde na terrain aye kovisite nga hey! namona mama na nga après combien d'années okeba nga terrain uti oleka tosali na frida mama na nga ya na terrain marie terre sekila aya koyebisa nga keba nakoprotege yo ti na suka mpo nzambe atya nga wana mpo nzambe azoprotege yo na nga nazobunda bitumba abi mama na yo abundaka bitumba butu moi ntongo mpo kolalaka te kende kotika quelque chose na tomba mama na yo sala quelque chose sololaka na mama na yo bokeba mokili eza mabe olingi osala mwana moninga mabe oyo nasala mabe okutana mama na ye na butu bitumba mama na abeti yo eh? bozo comprendre bandeko na nga aloba nanga makambo eleki kilo nakotema te bon nayebisi ye nangi na komanda bato bi bon mama naoya. Bandeko na nga, napesa mokongo même pas 2 secondes, même pas seconde, mpo nayoka makambo mama nazobanga. Epesa nga liboma ya sérieux. Nayama navanda, nayoka mama wana limwa. Esika abima namona te, esika akɔta namona te. Frida amoni nga, mama namolela nzoto komi malili, nakomi traumatisé. Naotala abimi kote nini, aye ere nini, naotozala ka siko awa ere nini abimi. Nalanda libanda, mama nabimi ake wapi? Mama mai te, sekila ye moko ayaki komona mwana na ye alati bonzoto ya motu mosusu. Tala Nzambe nde asala makambo mpo aya koyebisanga makambo. Yo ozomona mama nakufa, abimela o nasasa bino baventure te. Moni basala Nzambe so bana live yo mosala Nzambe mpe moto amonaka makambo, akoloba oyo aza na esprit ya Nzambe, esprit ya diable te. Akoloba: "Oui, mwana wana bamama solo." Nga amona mama na nga na terrain, ayotala nga, aye koyebisa nga: "Keba, abunda bitumba mpona makasi, foluka nga na tombe na nga, fosala quelque chose." Ese bozoyoka mama na nga nini? Se Frida, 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 mwasi moko ayebisaka makambo. Frida abisaka makambo, mama naolela. Frida yebi elomona lisusu te, lisolo esilaki te. Mama alimwe siko nga naolela somo. Makambo ayebisi nga, makambo naolela somo. Mpo nga nayebisaki question mo nayebisi mama na bi: "Oh, ye moto akufa, nga na kosola nde ndenge nayebi." O sololaka na ye mongolo malembe, abi sola na ye, azalaka no tout le temps. So swane oyoka yo, ça veut dire te nde naza na bino. A mama na nga aza ma oseka wana, mama na nga aza awa, aza mama ye te, sekila toza na ye, aoseka wana. Aloba noka fosambelaka Nzambe, mwana tika mabe. Ese boyebi na banda kolela bifida mama nazalaki. Mama alimwa, alimwa, akei. Mama yaki koyebisanga makambo. Mama yaki, mama yaki koyebisanga: "Mwana, asala attention, nazali nabundelo bitumba ya makasi." Nga bitumba na nga oyo ebandanga na ete oyo akɔta boloko, oyo asala boye. Nga ezali bata mokili baye balianga na butu, baye basala nga mabe, batante nga, baye batake Trevisi, baye basala tout tout. Nayebisa bino bandeko, nazalaka kombanti, me nayebi ke Dieu est vivant. Nzambe o nga nasambela, nakufa liwa ya Nzambe, nga nakufa liwa ya Nzambe, nakufa te mpona motema mabe moko be mutu moko alinga boma nga lianga. E okutana mai te, sekila na Nzambe bazambela ba e ye te. Mama ya omona nga na terrain. Mama na nga kufa nazalaka na age nini? Mama na nga kufa nazalaka na 7 ans. Naloyo nakona ba 30 quelque. Mama ayebi mwana nga Ornela, mama ayebi mwana nga Britine, mama ayebi Sergine mpo azalaka na ngai, ayebi. Me omeki kaka kosimba mwana ye, bobundi bitumba. Nayo nayebisi bino, bato bakufa bazali batalaka bana bwa me moya simba yo eza te. Mwasolo likambo oyo eza te, parce que aza na mondi mona yo te. Me moto ya mabe, motu ya misala mabe, mutu ya butu, soki aye kotake yo, akokutana mpe na mutu oyo oyo eza mutu akufa, amonaka nyonso. Ça veut dire lere bato esprit mabe baza kotake nga, akutana mai te, sekila aza na bi osimba mwana nga te, mpo azalaka su na mokili te. Mpo la bato bayaka koloka, bato bazala su na mokili oyo te. Akoti na monde ya mabe, alati poso mabe, bayo bakokutana na bato bakufa. Ça veut dire quoi? Bomoni Angelika ndenge aza wana, soki ezalaki babomaki mpo bata mokili biso, ezalaki ndenge nini akoprotéger bana na ye? Mpo mosusu azalaka bomi mama, akoteli su bana. Boyebi mosusu azalaka mama akufa, noli yango sisa siko bana akufa na maladi ya Nzambe. Ezalaka moma na yo ekoki, okei. Mais soki bino bafi ya YouTube ke bosali moninga bongo, ake kobota, tikali mwana na ebimi, toza na mokili ya se. Mwana balobaka nyonso efutamaka na se, tofutaka nyonso na se. Awa tofutaka na biso toko na lola moko, jugement bakosala yo kuna. Jugement ezala mokili, mokili okokufa mobimba. Nzambe atikaka moto ya mabe awumela na mokili. Wi, boma bato mpo na mbongo ya YouTube, lia bato mpo na mbongo ya YouTube, mais ya yo mokolo ekokweya. Oyebi makambo ya Malika, ngai abengaki Malika Angelika, ezala liwa ya Nzambe. Ndeko na biso ake na son âme se repose en paix. Soki azaka na biloko ya mbongo ya mokili YouTube, obongo boma moninga, atiki mwana bebe, atiki famille na ye, atiki bana na ye, bo bana na ya mikie, bobi mpasi bopesi bana na ya mikie. Bamesana komona mama, me mama aza te. Biso kutu mikolo boye, so tokufeli, omonake okufeli, omesana komona mama, mama aza te. Omesa okufeli neti Malika ndenge aza bongo, esali biso mpasi. Toyebi ke tokomona lisusu te, mpasi ezosala biso bongo. Bana na ye, yo kutu moto ya mokili, moto ya libanda, oyoki mpasi, obongo bana oyo aboti. Bebe wana ayoka sola mama na ye susu te mpo ayoki ayebi sola mama na ye banda na libumu, ayebi voix mama na ye banda na libumu. Sikoyo tata wana atikali na bebe. Bino bato na mokili bobomaka bato mpo na mbongo ya YouTube. YouTube eza mbongo mundele. YouTube eza société ya bandoki. Ya société mo basali bomona te oyeka olobi olobi no batali yo na bavi bafuti yo mbongo bambongo moko ya ba gratuit bongo. Il faut loba pe eh. Mokili ebebi eh. Yango bayebisaka bino fo koyokaka maloba mikolo. Mwasi soki aza na zemi aswanaka te, afingaka bato te, mpo moto mosusu akokotela ofiti. Mwasi soki aza na zemi atambolaka na butu te. Mwasi soki aza na zemi abombaka libumu na ye. Mwasi soki aza na zemi fo azala na vie de prière, mpo okobota mwana moko aza na litoi te. Keba, okobota mpe mwana aza na zolo te. Kasi bato babotaka mingoli ndenge nini? Oh mama boti mongole, boti obi mama ndenge atambolaka na vie na ye. Oui, mongole mpe aza nzambe apesaka bana, me nzambe apesaka bato bana mpe ya mabe te. Oh, nzambe apesaki nga mwana moko ya mongoli boye, mwana moko boye. Oh, yo oza mwana nzambe, nzambe apesa mwana moko ya kizengi mpo ya nini? Mpo osufri yo sufri te. Yo balobaka mwana kizengi, bango nyonso baa bana, mais fo totalaka bango nyonso baa bana. Oui, otamboli ndenge nini na vie na yo, na nzela na yo, fo totalaka mpe eloko wana. Bokeba eh? Bokeba, okende kozwa mwana mpa nganga, nganga apesi yo mwana kizengi, me nzambe apesi ye pema. Yango tomonaka grâce ya nzambe, mpo nganga apesaka pema te. Mpo so ozalaka nganga apesaka pema, me bachinois basala na bato, bapesi bato bapema. Mpo chinois asala nyonso, chinois asala na mutu, me pema kobimisa mutu wana aloba eza te. Mutu apesaka kaka mutu pema aloba, asouffle ndenge nga nazoloba na bino, se nzambe mutu te. Bebe wana atikali, mama wana oyo atikalaki biso azokunda mwana na ye, akunda ye. Bino bobomi mwana na ye wana. Entre parenthèse, mwana asali hémorragie soi disant. Yango nazozonga nti so bocomprendre bongo. Malika, hôpital oyo ya mbongo ya YouTube oyo ndeko na biso bandaka koya kokumisa mbongo, nazwi 4000, nazwi 8000, nazwi 10000, nazwi boye hôpital wana, nandimi te. Ndeko so ndozwa bambongo ya bongo, ezali kaka ndeko azoya koloba mpe ka tomona ye boye, parce que na ba 4000 $ na bopital ya bongo, Malika kokende te. Ye fo akende bangaliema na bopital oyo eza spécialité na bachinois basala bopital, parce que mpasi ya kobota be, mpo babi akufi na mpasi ya kobota mpe kaka azalaki déjà maladi soi disant abande moko kobela, kobela makasi te. Mpo asalaki video, je crois que mardi, je crois que Malika asalaka video mardi passé. Est-ce bo comprendre? Nyonso tosalaka efutamaka. Soki oza na zemi, memeke bobombaka mo. Bomona nga te na zemi na nga, nakalongolaka na Facebook. Facebook elongwa na zemi na nga, na désactive Facebook, mpo so na na Facebook na ndokɔtaka nasala balive. Na désactivaka Facebook, nalongoli yango, po esengaki ye moma monaki hôpital, nakoti nasala live, papa paradi asilika, badévertir Facebook, badéverge yango, badésactive yango te, me badéverge yango, balongoli yango. Ndeko akufi, abeli te, akomeli na hôpital te. Oyo maladi moko ekɔtaki ye songolo pakala te. Boyeba kosambelaka nzambe to abata mabe, me emoleleli nzambe masumu. Papa limbisa, papa limbisa, oyo tosalaka toyebaka te. Yo nde mokonzi, yo nde maître de temps, yo nde moto odesidaka mpo na bavie ya bato. Papa limbisa le mosusu kaka boye boye. Tomona bamosusu awa aya senga pardon awa, natiki nzambe limbisa nga, nafingisi bapara na nga, nafingisi bana na nga. Sikoyo bato bongo moko nzambe akofrappe ye. Ese bino boyebi osakana na nzambe? Si bomona nga na ya nzambe, nzambe te. So oza prête te kosalisaka nzambe, bajete akamadi no te. Elle est pas ton ami. Nzambe amasala biso te, azalaka kamadi na biso te. Kamuka nzambe, kamuka nzambe, obeto bako nzambe, nzambe te. Nzambe apesaka bato mokongo, oyebi susu apesi yo mokongo, liwa nayebisa yo dégâts. Mais maître de temps ana motema monene. Moto asali mwana mwasi ana bongo, Malika akei, atikali, atiki mwana na ye. Ezala liwa ya nzambe, soki ezaka liwa ya bafia YouTube, soki ezaka liwa ya bafia internet po faire souffrir famille ya bato, olongo na moto nzambe atindaki na mokili. Yo olongoli ye mpo na mbongo ya YouTube, yo olongoli ye mpo aza na succès, yo olongoli ye mpo ye boye. Ah! Okolala mpe te na butu e. Esali mpasi liwa na ye. Mama aza mpe aime, balingaka ye. Nga mpe nalingaka na ngai Malika. E mwa azaka soki alekisi ye mpe Malika yango mpe reni mutu na Malika te. Mama tosala Malika, nazokotele, nazomatie likolo, nazofinga ye. Dernièrement Malika tosala video awa olobi ke nga natindaki faux profil na nga tosala cop moko tofinga ntanga ekomba Chantal Chantal bobe teme na bino nasali na nga yango te na répondre be Malika te mpona nasali na nga yango te babese internet komoboma bato bomoboma bato na mambongo ya youtube azalaka liwa koyo kote nazozonga soki eza vraiment nde balobi asali hémorragie est ce que na bino bato botikali botalaka bopital nini bokokota po ekontaka mpe bopital parce que hôpital ya bongo nde bolobi ti bazwaka motu batransfere na mama ye mo bongo ye médecin médecin yango bokendaka na bopital oyo eza na bapareil neti eloko lokola hémorragie motu mpe akufaka na hémorragie mpo eza trop dangereux mais soki ekutani na docteur mo gynécologue moko ya bien okufa te acomprendre ke makila babimisi yo makila papapapapapapa osali hémorragie makila ebimi yo trop ale mbala moko bapite mosusu ezalaka na bamakila be babengi mbala moko mwana ne moko aza be nani bo basombeli yo makila mbala moko toyebi petele ya mosusu malika l'hôpital wana mosusu azangaki mpe mbongo toyebi te hôpital yango ndenge tomoneli ka hôpital wana vraiment en tout cas bastar oyo botikali surtout boza na bakisasa so bokutanaka yango na badollar ba bokosa nde bokosaka biso so bokutanaka ata mona badollar omoni ke nzoto eza bien te vraiment lukaka mpo bino boliaka soit disant ba 4000 na youtube oluki ofuti ofuti ata billet na yo oki ata na afrique du sud billet afrique du sud ya 4000 euros ah non oza ata na zemi omibatela mpo bopital mosusu akisasa koma bopital akebakeba omwana mosusu moto aza na ye médecin te na hôpital abotisaka ne bana te bapesi yo yo kaka ye kuna kaka tomonaka bavideo ebele bapesi yo ye kaka abotisa yo akoki mpe te abomi yo bandeko bozela Tu es là Viens bébé. Nakana nabwakela mwa mwana miso eh. Nakana nabwakela mwa Travis miso bandeko. Nakana nabwakela mwa mwana miso. Vous comprenez? Boyebaka bon. Naza na zemi Malika, Angelica. Oza na zemi no mama tamba lobi hôpital nano bota bota bota. Baoyo botika lobi koza na zemi osalaka youtube youtube bafutaka yo mbongo zwaka mbongo yango ya youtube bomba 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 omoni okoma ata na zemi no ata ya ba 6 mois ata ya ba 7 mois yaya futa billet voyage keyebeta keyebota ata na mboka mosusu ko yaya bopitala ya kisasa bongo elongi ya mama yemo komona kaka mama yemo komona kaka mama yemo ndenge ezali okoti nanu te komona kaka hôpital ya mama yemo mboka kisekedi nalingaka kolobela mama mboka na te komona kaka hôpital ya mama yemo eh? libanda nango kaka clôture nango enete hôpital mo ebomaka bato bongo oyebi yango te maga akufaki soki na nzela akufi na karte te komonaka elongi hôpital ya mama yemo oyo eza bopital okenda tozobela oyo batindi yo na mama yemo okende te mpo kokufa neti bopital ya bamama yemo wana eza na bato mosusu bana basida bafanda na 20 akufaka te maladi microbe eza na komonaka hôpital yo kasi docteur ni ya malonga aza na mama yemo docteur nini esika botransfere kuna eloko ezalaka te mama yemo okuna liwa okolinga ko te otina ndeko no nkombo ekendaka sango mama yemo hôpital ya monene hôpital wana ebomaka bato bobino boyebi te hôpital mama yemo ebomaka bato babi te kakufi na hôpital koyoka kaka sango bao botikali o oh, mama yemo bokendaka kuna te baniau bazalaka na mama yemo baboma bandoki bato bakufa na mama yemo baesprit na bango ekota na baniau wana baniau wana baza basorcellerie na hôpital omonaka mama yemo ozo mona teki gouvernement koka babongisa hôpital wana te bomonaka te eza temple de satan mama yemo wana mpo eza hôpital oyo epresentaka congo hôpital ya monene ya mboka na biso mama yemo kutu bato oyo bazalaka mpe baministre oyo banani bazalaki bato moko hôpital wana babongisaka yango kutu ezalaka na salite te ezangaka mbetu te mpo eza hôpital oyo ezopresente congo hôpital ya mama yemo hôpital ya mama yemo hôpital ya monene hôpital wana ekoma morgue otambolaka na mama ye mo te hôpital te bangaliema eza bopital bachinois basali bopital ebele leso enoka bino bato basalisi bopital ebele na bamama botindaka bato te ata kutu akotaki na mama ye mwango me mama ye mwango bazanga makila na kati hôpital baza na mbeto kutu alalisa bato te na mama ye mo mbeto eza te mama abotisi kaka na mbeto alalisa mwana te na maternité bafie youtube bobombaka bambongo na bino comme youtube bazofuta bino ba 10 000 euros ba 20 000 euros oza na zemi no bekende oluka ata mboka moko okende kobota eza mpasi komona ndeko na biso lokola angelica na hôpital oyo bafilme wana akendaki kuna na hôpital nasali combien de jours na hôpital wana komona hôpital wana na mbeto komona kaka image hôpital wana ezala liwa ya nzambe mais soki moto ya mokili otrike ye mpo atika mwana oyo nzambe apesi ye mpo atika bana na ye. Mpo na sentiment ya internet, mpo na sentiment ya mbongo ya YouTube. Ah, ye mpe tolembi ye, tolongola ye, tolimine ye. Yo okelimine moto Nzambe atindi na mokili, atie pema ya mokili yo. Oyo asali libota, cree famille na ye, mpo azwa azwa kofinga na internet. Otika lisumu ne na Nzambe. Tika ye na Nzambe akojuge yo, ntango na mokili ndofinga bato pwani. Yo botika. Biso nyonso tozala mabe, tosalaka mabe. Epreuve koma ekala mbala Satana. Ayembelaka Nzambe mais aza Satana. Aza nde kota Satana. Mais preuve yango wana, mpo nazwa na tante ya kosala video ya mai kalambai, nazwa tante na kosala. Bokasa te nabosani, nabosani te. Biboyebisa mpe sika azali na kosala. Ngai nayelaka bato bapesaka témoignage ya Nzambe mabe. Nakoya. Mais tozwi matanga. Toza na deuil. C'est mon collègue, manginga na mama paradis mokonzi na bango. Tozwi matanga. Ça fait mal. Il y a 9 mois. Kutu zemi ekokisa ata 9 mois te. Bo comprendre? Mais eza pasi. Eza mawa. Soki moto ya mokili alongoli moto oyo Nzambe atia na mokili, yaya yo mpo kolongwa. Aso oyebi? Akufaka nde bato babi asaliki hémorragie. Nde bato mosusu abandaki kofinga bato, omoni kofinga bato ntongo mpoka kotana tokondane. Mwasi azemi afingaka bato te. Mwasi so aza na zemi fo asambelaka Nzambe parce aza entre la mort et la vie. Aza entre liwa e na kobika. Po aza likolo, ba mama balobaka oza likolo. Mwasi azemi aza likolo, bomonaka mambo esalaka na zemi, ovimbi zemi, bao déclarer video, ayokani nde bao déclarer video na makambo ya conseil, bino bo déclarer ka video na makambo azoyebisa peuple congolais, bozo déclarer ka video. Nga mpe naza motindami oyo Nzambe atindanga na mokili, nakoya na koteya bino, nakoya na kopupula bino, oyo nyonso Nzambe amana nasala, nakosala. Mais Nzambe atindanga nasala rando te. Wana vraiment ah ah. Mais nayaka so balingi bamata, lakisa bango ke te bino bokomata te. Na genou okoma te mpo odouble suki na ngai te na opupula o. Na opupula mpo opola. Mpo nayebi eza kati na ngai. Nayebi naza nani. Est-ce que vous comprenez? Esali pasi. Hôpital nani eswi nga. Ah, Angelica. Yo moto olobaka kozwaka ba 4K. Ba 5000. Bongo hôpital boye mpo ya nini mwana mama? Esali pasi. Ya komona ndeko na biso bongo alongwe kaka na mokili boye kaka. Oui, bato nyonso balongwa na mokili. Nga mpe nakufela, eza mpe nakufela mama. Mais ya komona moto azalaki na bino, yoka bato mosusu afingaka bato, asalaka bato boye, asalaka bato boye. Olalala, bo mafinga na moto ebomi ye, bayebi sino mutu moto akoti motema mabe. Soki nazo répéter, soki eza liwa ya bato ya mokili, Angelica akotika te, atiki mwana na bebe, okolanda bango po mokili ekoma na liloba. Nzambe asala mokili nde na liloba. Nzambe apesa biso autorité ya kotelemela mabe, ya koloba maloba oyo eza mabe. Soki moto atrike yaya okufa mpo na mbongo ya YouTube, otrike moninga mpo moninga atalamaka aza na ba view ebele, mpo moninga asalaka basalaka boye, okufa. Mais bino mo ba Congolais bolobaka nini? Mafinga ezo autorisé na Congo te. Bino mo bolobaka bongo te. Boso nde bafingaka bino bokenda kokota na bandako banganga pwani. Po yo fingi moninga, bo moninga na fingi okoki pasi yana te okota na moninga ndaka nganga. Oh, mais bo fingaki ya kota ndaka nganga te. Oh, yo fingaki ye. Ye amemaki na polisi te, boko yo memi na polisi okoki porter plainte pwani. Oh, mais eza mafinga, yo fingi moninga tufi na moninga bazongisa lo nyama na yo. Siko ndeni ya ye eswi yo, ya ye eswaki yo te, yo fundi moninga. Imagine. Tozobomana. Oyo abomi Malika mpo na mbongo ya YouTube. Oyo alie Malika mpo na mbongo ya YouTube. Ezala mali oyo solo ake bota kufi. Ndenge ezala kwake aboti mokolo ne ekokaki. Oyo date ne Nzambe apesaki ye. Mais soki eza kaka bato internet, soki eza kaka mutu moko oyo osali moninga bongo. Yaya, yo bongo bongo kasi okokufa te. Okufa o. Date oku Nzambe asalaka okufa, date soki babaki okufa na 10 ans, bakati yango ekomi na 4 ans. Balongolaka moto Nzambe atinda mokili te, babomaka te. Mwa meme kolongola zemi eza péché. Mage mwana ngo omoni na yo te, yo oke opanzi makolo, balongoli yango makila pamba. Lisumu obomi deja moto. Nani azobeya nga air route? Nani? Boti kobeya nga, s'il vous plaît. Esali pasi, eswisi nga motu. Etrouble nga. Bazalaki na mosala. Bazoyebisa nga Angelica akufi na kasaki neti kaka baosala ba jeu. Mais le nayeba na mwamba baconfirme namoni Facebook mpe eza ya kotomboka nga be ah Nzambe mwana mwasi akufi. Problème eza te toza na matanga. Toye lelo tokoya mpe lobi tokoya mpe lobi wana tokotiela bino mpe numero ya telefone tozwi matanga bopesa mes condoléances na famille Angelica oyo aza na besoin mwa eloko aloba lobi mais tosangisa kaka mbongo kotindela mama na ye esika azali akekunda mwana na ye bozala motema malamu akekunda mwana na ye mama bato mokolo abokolaka bana ya mwana na ye botalaka kaka mabe te oyo azalaki bande kofinga bato azalaki boye bebe te botala mama natikali na bana na bainnocent yaya akufa liwa ya nzambe soki moto ya mokili moto osali bongo osali eloko te osali lisumu moko oyo ifale mpo osala yango na mokili c'est pas bien est-ce bozo comprendre ezalaka hémorragie ya solo akufi mais soki ezaka jalousie oyo eza na internet soki ezaka jalousie oyo eza na internet bokendeki bo aleka kaka kende ye aleki biso na succès ye boye ayaya okofuta koboma motu eza mabe meme kotya motu mbeli ya pamba meme kozokisa motu pota c'est pas bien meme bitumba kaka eza bien te oso obeti motu likofi moto akoya akufi yaya tande bolingo bodeklare video mpona na ntina na bino bino bato barandonnete bino si bopolaki na beta bino ya bakao badada bongo bodeklare video nini ata bodeklare si bolalaki kao tona matanga one ya dei bomoti na beti noir noir mpona bino nini eza pasi ça me fait mal c'est pas la peine boyela biso na ba youtube na ba télé a bolela biso bamosusu baolela bamatama minene bamosusu mitu minene bamosusu te zwa nde mbongo tindela mama na ye azwa makasi akekunda mwana na ye bana oyo batikali boyoki bozala motema malamu wana fani nyonso alingaka angelika bafani na ye na kisasa kuna ata 10 dollar apamba esika baotya mbongo bolobi nga kota mama paradis biso tokokangisa de mbongo oyo aza na besoin ya mbongo atyela angelika ata 20 euro 30 euro bocontacte chantal bola bakotyela bino numero ya telefone awa ya ngai chantal bola bana paradis bokoma na bango numero te ya whatsapp ya te kotindi mbongo ya bato ekomi te bato mosusu nde azalaka non eti bato naye babandaki kotinda mpo tozalaka na bagroupe tobenganaki benganaki deja si nazwisi mwa bambongo ya bato mokolo naketya mbongo wana na lambert bokomona kombe totangi tokonte pampapapapapapapapa toza na bato toza na boye naotanga baliste ya bato batindi mbongo mama boye merci oyo mpe aza na mposa batanga kombo na ye te baotanga te ndeko boye merci ndeko boye merci mpo na mama wana ya mwa fleur epai ya poto ekiei bakoni fiuntu oyo bozalaka na poto awa bapandi sango tozotya mbongo bokontakte mama paradis bokontakte ata kingasani mpo tosali vraimen eloko mpo kotinda ya lor tosali eloko mpo totindela mama na malika mama na malika ya ale tokunda ebembe mwana na tosali ata baprovision bamiliki tututututu mpo tonokipe mwana na lelo lobilobi te non ezalaka bongo nde bayebisaka bino lo motu soki akufi ah, ekomi kaka mwana ntele o o mwana ntele o ata kuna mosusu mokolo enterrement mokolo ya fete bakufa bokenda na bino komona te mwa geste ya na nga angelica mesia babi angela mesia angela mesia mokonzi ya champagne direct de new york yo mpo nayebi kozalaka moto ya mawa yaya bwaka mwa eloko dorcas mwa eloko kingasani sa chaki redi sa chaki ya mai apesa abwakaki sonia gigozi ya bagigozi sa abwakaki tinda masasi achaki mare de fille abwaki toto lala atindi biso bana paradis presque batindi ye babilombe bana ebele babafana love batindi banadini babule ketu chanet or blanc bajete tome koyede mama na biso bakunda ndeko na biso voilà oyo nazalaki na yango aloba mpo na lelo na pokwa lelo nalobi nakoya lobi mais soki baye kotumbola nga soki naza kaka disponible na ye wana ekomi dossier mosusu sanaki na vana dossier ya matanga oyo aza na mato ya koyoka ayoki c'est la honte bato boboma baninga mpona bambongo ba youtube eza pasi akufa liwa ya nzambe mais mwasi oyo aza na zemi afingaka bato te yo moto otikali bomba zemi na yo yo moto oza na bomoi oza na zemi nzambe apesi yo. Protege yango. Yo moto otikali soki oza na zemi, koyaka na internet to s'expose ofinga bato. Yo moto otikala tosalaka video te, koyaka kolakisaka motolu na yo te. Zemi balobaka eza ngomba. Ntango nano okiti te, koya te yaya. Ntango nano okiti te, kosala mabe te. Ntango nano okiti te, zala na Nzambe. Mpo balobaka okokende mpo kobota otikali kuna mwana tikali. Mwana abimi yo tikali. Yango mambo eyeli biso. Esali pasi. Bato bolingaka Angelica te, okangela kanda tini mokoni mutu sa akufi na yo otikala komona mpe na vie na yo te. Fongola motema yaya. Moninga akende son âme se repose en paix. Bwakela ye ata fleur. Obi Nzambe ndeko na nga akufi. Tolobanaki nete tozalaki na bakanda. Papa yo limbisa nayebaki te mokolo ya liwa na ye ekoki. C'est tout. Oyo mwana azalaki na posa na partage na bino na partage na bino mais esali nga pasi. Abi ah fiona otomona mona kaka mwana mwasi oto akotaka tout le temps. Asalaka ne mpe mabe te. Lobola atie mabe te afingaka bato. Biso tofingaka bato. Bao baofingaka kutu bato bamama bato butu moi ntongo poko butu moi mabe kaka nde ndeko nso azalaki na zemi baprotegeaka zemi babatelaka zemi zemi eza neti motu aza na liwa zemi eza neti motu aza na liwa nanu liwa elongwe na nzoto te yaya zemi eza liwa nani elongwe te eza liwa nani elongwe na nzoto te nakoloba mokolo liwa na ngai kolongwa na nzoto nzambe abikisi ngai na place nyonso naboti wi baoyo botikali baoyo boliaka mbongo ya youtube baoyo bobetelaka mbongo ya youtube tolo baoyo bobomaka baninga mpo na mbongo ya youtube bozwi bayele akufaka liwa ya nzambe me soki eza moto ya mokili ka biso na biso o tricage mo esalamaki oke signale na hôpital wana oyebi ke ye angelica abotaka na hôpital boye yo oke signale deja oyebi ke hôpital abotaka mo mokolo akoya boye bosala ye boye oyebi akotaki avant be bino bobandaki kotake ye mpo aza deja maladi mpo asala soki ndenge nini bebe attends je donne quelque le goûter nzambe akojuge biso mais suis esali pasi mpo aza na bafani na ebele bafani angelica oyo amoni ke mwa otya mbongo esika angelica ozomona motu te bocontacte mama paradis tosali mwa eloko moko boye oyo tosali tozotya ndambu ndambu tosala nini totindela angelica e totindela mama mpo bato baza na tokotya mbongo na lambert bazofilme tokotisi live mbongo beke mpa moto intel intel moto wana mpe na kisasa la akezwa asali live bambongo oyo euti de la part ya bato ya poto boye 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 bopesi oyo na ngai na biso bino mpona lelo ezalaki yango nauti mpe mosala nalembi Souci ekoti matanga tozwi matanga na ba presse biso bato internet tozwi matanga ngai na mama paradis mokambi okolo mapata yango bomoni ngai nakitaki naye kolobela nakoya mpe kotyela yango numero ya telefone oyo aza na besoin koloba me bofinga te bamama so otye numero ya telefone bopesa biso conseil biso baoyo totikali en vie bopesa conseil boloba o oh, abali kofinga bato alaki bebebebe bino mpo bofingaka bana bino na bandako ebe lisumu epa nzambe bo bino boyebi yango te Kofinga eza mabe toyebi, c'est pas bien. C'est pas bien d'insulter les gens comme ça. C'est pas bien. Vous voyez balobaka ata moto aya tumboli oyo afingi yo omoni eka imbécile par silence mais ezala bamakambo mosusu mpo omonaka o oh, ya kasa eza yanki koleka nga ya kasa ya danger mais leka natelemaki ye azalaki mokuse azolobaloba mais le natelemaki nalege na molai ozo comprendre voilà tomilinga na mokili ya moke ata olinga no moto wana te bopesa na babizu te bokolia na bandako te mais fo ozala motema en tout cas tokozonga su lobi totya numero ya telefone la mosusu mpe kaka na pokwa oyo naotaki kokota na bon nalamba mwa fumbwa na nzombo so nasisi kolamba fumbwa na nzombo avant nakoya navandi na sala manger nakoya navandi na sala manger kuna nani esili te natie numero ya telefone baki elongi na ngai ezomonana te eh? esala bongo le mosusu bomona flou bon boye po toa libanda na journée mposo na natya boye bomona te molili voilà c'est bon nabendi kuna bendi comprendre e naza pembe o oh, journée o oh, fenêtre poudre ezotekama poudre eh, pembe yango eza na baninga mosusu ozoya koteya liloba na nzambe teyaka liloba nzambe na ya bien mpo mokolo nzambe akofrape biso ke tika mabe eza na baninga mosusu bakosala bato makambo bobwaki bango maladi bokeba mokili eza mabe tosambelaka nzambe na bosolo wana moto ya masumu. Wana moto mabe ya baambiance tututu. Mais avant kolala ye mokumisi Jésus, kumisi nza ah, Nzambe, batela bomoi na nga. Papa na nga na ya mwana na wana koma na nga mwana mais nazokoka na nga kosambela te. Papa aide ngai, Nzambe ana aidaka bato. Po biso nyonso nde tozali awa, toa bana Nzambe. Bana Satana mpe bazali. Mais Satana mpe moto asala ye kaka Nzambe. Liwa mwa ndeko esali mpasi. Tokoyoka ba version ebele ebele ekobima. Eh, Malika asalaki boye, comme bato internet, asalaki boye, mutu boye boye, mutu boye. Oyo aza na preuve te ko mutu boye abomaki ye, boye koloba biloba biloba loba te. Po boza na preuve te ke oyo alie ye, oyo abomi ye. Wana bino na preuve te. Nzambe mutu amona mutu nde eleki. So akufi liwa ya Nzambe, ke asalaki hémorragie. Po kobota eza liwa. Balobaka kobota eza liwa. Eza liwa bayebisaka bino po bakoko, ti koko omonaka oboti lelo mwana na yo boye, bakoko bazoloba na yo. Bomba mwana na kisasa tobombaka bana. Oza na zemi, bomba libumu wana. Mwasi azemi atambolaka na butu te. Mwasi azemi aliaka biliele ata azotelema parce que soki ozoli ozotelema mwana wana sumba sumba sumba. C'est comme ça. Mwasi azemi azalaka na condition de ye moto aza maladi, azobokola maladi na nzoto na ye. Mpo maladi wana un jour ekobima etikeli ye nzoto. Tolandaka maloba mikolo. Tolandaka bo to négligeaka te kibo. Mama eh, nanyati kiti americano, nanyati kiti américain, nanyati kiti américain. Babi mage tokokufa tokotika ya mokili. Mama eh, kiti américain, banyataka te. Kitisa lokolo na kiti américain. Kitisa, na kitisi. Bozala pardon kopupola kiti américain. Esali mpasi, esali mawa. Tolo na dossier mosusu ya pasteur ya ndoki wana mai kalambai te tolobeli yango te. Toyei kozwa liwa, tokufeli mutu oyo akendeki kobota zemi ezalaka liwa, balobaka akendeki kobota mwana bombe akufi. Oyo atikali na bambongo na bino ba YouTube oyo bolingi bokomi kobomana, oyo bokomi kosala na mabe, eza na nzela ya Nzambe. Mais soki ezaka mutu mutu atrike ebembe wana oyo elali, oyo atiki mwana na ye, oyo mwana amoni mama te, oyo mama amoni mwana na ye te, ah, mokili ya Nzambe ya bino te o, mokili ya Nzambe o ya bino te. Nakipe bebe Trevis palia tozaka mikolo système mwindu mwindu, biso ka mikolo mwindu moko tozoya kokufela vraiment. Eh, mwindu mwindu tokufeli vraiment. Ya teka po mona kaka nalela. Apelisi kamera po mona nga na pasi, pasi eleki. Naleki kutu mutu afungoli kamera azoya kolela. Nakabwene bino toujours maboko pembe. Moi j'en ai besoin poudre, poudre ezali consommation. Bozomona to wana journée. Eza te ko na pakoli poudre na tie minda moko boye, o nini journée yango, journée. Maboko ya mutu na, maboko ya mutu na journée yango pembe. Maboko ya mutu. Maboko ya mutu yango. Ngai oyo na journée. Ngai oyo na journée. Tioko, mesana na produit ekota yo ekoti yo ekoti yo ekoti yo ekoti yo. Bozalaka tosombi eloko lelo, o te. O comprendre? Natiki bino de gros bisous famille paradis, de gros bisous bato bolandi nga. Esali pasi. Lelo mama paradis ateyi bino, esali pe bien nde nateyi bino. En tout cas, merci beaucoup. Merci, merci ba oyo bolandi nga, ba oyo boyoki conseil. Nakotia numéro ya téléphone, osala tout natia ata lelo. Nasona na bana membre, nasona na bureau, nasona na bana chef d'état major, bana bata leader, nasona na bango. Comme ça nayeba soki totia numéro ya téléphone na bato bana besoin baloba, baparticiper, bapesa conseil, balela na biso ensemble, balela na biso elongo, be botia bambongo ndenge nini, bosala ndenge nini, voilà. Quand même aza star oyo ayebanaki quand même, ki motema mabe te. Et de gros bisous bino nyonso. Et bye bye, et ça fait mal. Ciao.